Bonjour à tout le monde. Oeza vidéo pièce contre pièce. Mutu oya kolanangati na suka ko sentir ba pièce ezo kota pona ko répondre ba tunyos o baza ko finga faire gola. Ngana za mutu oyo depuis bandeli depuis kala na lobaka nanga ngana za mutu ya ba petit peuple. Soki yo omoni okomi grand peuple fali soki omoni okomi grand peuple ba tunayo batika ko benga nga ko koyebisa nga na changeka. Soki oza déjà grand peuple ngai ba injustice o eza koleka na nini na musique na biso atuka na zoko kayangote lobby soki mutu nyoso o alandaki ba émission na ngai ya lobby na lobaki boye fali pou pasa ko beta na Cameroun faire goal na Côte nani na Côte d'Ivoire Quadra Koraman na Tanzanie eloko na lobaki pona Quadra Koraman na lobaki boye akoma tellement monument makamu nyoso kunani Quadraman kofiolo media salaka batu batiela kango kamingi eloko na lobaki korale na ye ezalaki bien te ba koriste oyo ba korale koriste na ye ba chanteur na ye asika bazako yemba ba nzembo bazako benda bendango donc korale ezako correspondre te na munene ya kofiolo media bongo ne na lobaki ava ba bimaka basalaka effort soki bazako interpréter surtout ba chanson ya ba bato ba fa ba sala deja makambuneti ba sam chintu ba suzuki ba lebuka buya ba nanyoyo ba zaibele pune cité que cela bangos er baza ko interpréter ba nzembo ya bato wana il faut ba en tout cas er baza ko ba interpréter ba nzembo wana il faut ba tia pena seriosité na kati ya ba ya makambo wana po munene ko fiolo mide elekim makasi yango ne na lobaki bino bawaru bofi banani bawaru mingi bo korijenga ke azamu il faut ko lobela ka ye bo ete na lobaki ezalaki sanetene ka moi ezaki analyse na ngai me lelo sika eloko na yeko martele injustice o eza ko leka mingi pena na nini na musique na biso ya Congo trop c'est trop pona ko korije mutu. Il faut que l'obéla que vérité directe. Makambo ko bombe komi ebele e komi trop er mutu toza ko bomba ka makambu en espérant que changement ko zala ezane toza ko participer na buzo bawana mievo ko bimisa makambu ango soki e ko batu ba ko corriger ba corriger ango soki mutu ko corriger te en tout cas to ko zala libre to ebi na ko eba ke na pesa ki e ko se me andima kite soki to bandi ko landa bu faso nani bazai ko incriminaliser faire gola depuis ce qui ba disa o faire gola za sije ya insulte pa ya ken piana faire gola za sije insulte pa ba acte di net faire gola za sije ya ba insulte ya dénigrement ya déstabilisation et pa ba tuana nyoso ba mbutalika su bangwana lobby ba fe na ni oyo ba ken piana ba uti ko finga bazolo bazamu to melaka ba jamba bo boza ko betela bango maboko bati dinete babe bafinga ki fere gola za aza soki nini fourmi bobete la ki bango maboko lelo ba ekolo ba aza soki Peugeot soki Renault 4 bobete liye maboko erska ba gola ba kolo ba fali aza la kasoki aza simaro masia azwa katonga bino boko silika uwanda kofinga batu Erboza na position ko finga bolingika ka bofinga kabino moko erba ko sala droit de réponse na bino bokomi ko silika bolobi fere gola za ko meladiamba bino est-ce que boza sir ke bomona kae bosi bo participa na ye bo eza système ya ko déstabiliser fere mais erba ko loba fali azwa katonga sima bino boza ko silika sika fali mutu oyo ye aza ayebi ke bolobela ka ye boza wana pona kolobela ye pona kosala promotion na ye aza sir na makambu nyoso oyo bolobaka parce que er bokotaka prison bolobaka so diza ye mutu abimisaka bino na prison toloba ayoka kabino alandela kabino er boza kofinga fere gola bobatiti nete bazako ya ko denigre ye il faut bozala ba responsable na makambu nyoso boza koloba parce que ekomi pièce contre pièce surtout bakti dinet e komi sika panza foyer système ya panza foyer moi si ya jipe ka ba mwasi wana na kochaba photo na bango sika na public comme ça mtu na mtu alia musuni mtu na mtu akolia musuni ya ba mere wana doke na kochaba na ko publier bango
Ata se bo bloqué le lo ba Facebook na bino na sina télécharger ba vidéo. Oye komi avertissement ya liboso. Basi na bino to banda ko checker bango encore basi ya basi na bino bazalaka. Soki baza ba bafami moko facile. Toko banda ko lia bango comme ça to déstabiliser bino ba foi. Po boza ko déstabiliser carrière ya faire gola. Bo sali 10 ans. Boza ko déstabiliser nini carrière ya faire gola. Po na ko zo ba vie, po na ko zo ba abonné. Et comme il tango peut qu'on déstabilise bino, parce que bolingi pièce contre pièce. Depuis un certain temps, boza ko finga faire gola, boza ko insulter, boza ko insulter. Et loko moko soit kabino, c'est pas l'obiga ka falia zo ka tonga na sima. Bosilika ka makasi, appelle ko ya lisusu lelo ba appelle ko za lebele. Naza pre, na ya ko recevoir ba appelle wana. Parce que ya bino elekisi. Abolobi boza ko lobela ba concert na eso ki iraté iraté. Bazako ebisa bazako tuna bino ngana sina yo na landi be monsieur bele ba twaza koloba bola kisa bango ba video ata ya mike mike na telephone esika bomona ki ba faire gola na kati ya sale wana po abeta concert lukuta na bino ekomi mingi bino boza wana kaka bolingi mutu nyoso oyo azako azana na YouTube na kanal na chaîne na ye alobela ka faire fali pou pakaka. Mais mutu na mutoza na liberté d'expression, toza na liberté de choix. Mutu oya poni kolobela inos bi botika ye. Mutu oya zana posa kolobela soki wera son botika choix na ye. Yabino nini nakati? Yabino likambo nini? Awa ba konsere oti kobeta, mutu na mutu amona ki makambo ba video ezana na nini? Ba video eza na ba chaîne nyoso za place nyoso na ba plateforme nyoso. Bodle kisi bilobela na lukuta ko loba ete faire gola atondisa kite. Toza na posa ko répondre bino te. Bolo ba etali bino bobenga nga golwa bobenga nga soki nani muti affaire je mafu. Choa na ngai na ko lobela muto na lingi. Ona monike azana na valeur azana na ba qualité ona lingi na lobela na ko lobela ye. Tomoni makambu donc tomoni ba concert façon e betami a beti guichet fermé a tondi si sale bakangi kutu ba bomi pe mwinda ba bomi minda et puis ba téléphone yango moko bandi ko pela na kati ya sale bomona kibino moko façon un monsieur sans album azana nzembu moko regard mamu teza ko memaye ba place wana nyoso mais a parvenir ko lobisa batu penabi lobela na net. Soit disant binonde yonde yo fali soit disant yonde yo yonde soki superstar soki ndani ndok soki ndenge nini soki yonde soki concert ya faire gole za anila shoka ya concert me ba nini ma solonyo sur internet za ka faire gole pourquoi bazolo bela concert na yote eloko moko pe fo boye baka ba concert ya nini ba concert ya Cameroun wana Cameroun etonda ba congolais ebele ba congolais ba tondi na Cameroun fort soki nani Kofi akekuna ba yemba kalanzembo ya Kofi soki wera akekuna ba koyemba wera son soki faire gola akekuna ba koyemba faire inos bina ba bene bazo yemba ye bongo na Cameroun nde ba yemba yete banzembo wana ya banzembo bango nyoso ye bani na ba congolais wana nyoso na ba Cameroun wana nyoso. Et finalement, c'était Ngana benga kaba musicien wana ntu ba eza la feri eza la fali eza la kofi bango nyoso toza ba musicien ya communauté comme musicien communautaire à part mukemu kene toza mona feri azolinga kobima na ino subi bazana système ya kobima na système communauté ya communauté bazoyemba banzembo faso baza komema banzembo na bango ezokende libanda mais à part ça batu nyoso ata soki okena na soki ozoke na Apollo soki na États-Unis oyembela ki ba congolais akuna po jamais américain ay botika bambriema wana botika fali oza grandi etaza to batwaza ko lobela makambo ya grand chanteur grand artiste o fari anani oso ki farira oyo aza grand a fonction de quoi a qualité de qui. Gra par rapport à quoi? Gra par rapport à qui? Abeta wapi eloko eko ezola kisa kiaza gra.
asala nini oza kula kiza gra kote koyemba zoko kate bota la bakosera kameru yango moko zoko la kisake mutu aza na fai mutu aza na defete eloko ezo simbate et puis bobenga e gra par rapport à quoi par rapport à qui yeso bachena inosbi auza la gra yena inosbi nani gra kote age ale ki inosbi na age mais kote makambo akokate mutazo koka koyemba banzembu na ye moko aza capable ko reproduire yango te na nini na concert e bobenga ye gra mungomwe kauka munoko kilo bobanda kufinga ka ba fere fere gola te erbo fingi fere boeba ke ba droit de réponse na bino e kobanda ko bima direct tic tac soki bofingi fere to fingi fali e komi bongo e komi boe o fingi fere fali pe ko fingama pièce contre pièce atabo ke wapi suka na ngobo koyemba ifo li sanguelela fali est capable na kati na nini na concert incapable na bene ba bengi une voix est compétente ba concert na bene bola kisakango kuna pe bani la concert a fait ya fali pou pa bokomi ko kose la combo ya corona botika ba ventir na bino toza na bino mayele pièce contre pièce bol awa bolobaki fere makambo ya français a fere botiki telema ke kuna ni fali pou papa komi ko baby sa français makambo ya ba français na isili of fere gola soki nini ababa ba français mi koemba français te inosbi ya na nani na soki na nini na best makambo ya ba français isili soki diction fali pou pa na likolo a baby si français makambo ya biloko na isili edo za koyebisa bino ke bomemaka bozeko mema batu likolo na na vide dada le vide mais en faux herbe tu balamu ke bandi koloba pièce contre pièce makambo comme aussi là fala comme chité bokanisa ke bozaka ka eza bino kaka makambo e komika na maboko na bino makambo nyoso kaka bino soki boza e bele boza la 1 million c'est bien mais ba 10 personnes o batele mi pona kolobela faire gola ba komelisa bino pema toza na bino awa pièce contre pièce ngana za golwa te na lobaka na ngana za golwa te na za mutu o na lobelaka bato injustice o boza kosala bango esi nde na yaka na bango na za mutu net activiste na net activiste pena soki o koteli eritier wata mabe fere gola mabe inosbi mabe deplique pomba de niasi mabe na koyela yo na ndimi na ngana koyela yo soki o fingi fere mukoloko boko finga etu kaka diamba azay lokote ngato na koloba fali balobi azwa katonga sima yepi amelaka ba drug na mukuse komi match ni le pièce contre pièce atuka pona lelo libange kozala te madi wembo na kobwaka yote Billy Rose na kobwanga yote Fanta Fofana na kobwaka yote nani Noela la perle noire bibiche humu na kobwaka binote donc dofa mberi foudre d'Allemagne na kobwaka yote mira mafuta kiss d'Allemagne na kobwaka pe yote donc bino bana Europe na kobwaka lelo binote bana États-Unis na kobwaka binote donc tozae longo pouf on est dans les bons partie de ezakoya à suivre.